Ok. Matthieu chapitre 6, verset 22. Natangi, Bibelobi, l'œil est la lampe du corps. Si ton œil est à bon état, tout ton corps sera éclairé. Lisu eza mwinda ya nzoto. Soki lisu na yo eza malamu, nzoto na yo mobimba ekozala na kati ya pole. Toke na Job, chapitre 32, 8e verset Bibelobi. Mais en réalité dans l'homme, c'est l'esprit. Mais en réalité dans l'homme, c'est l'esprit. Nzokande katina mutu oya mutuya eza molimo. Proverbe chapitre 20. Proverbe chapitre 20. Verset 27. Makomie lobi. Le souffle de l'homme est une lampe de l'Éternel. Pema molimo na mutu yangonde za mwinda ya nzambe. Molimo na yo eza mwinda ya nzambe. Amen. Nabandeli, le souffle de l'homme est une lampe de l'Éternel. Il pénètre jusqu'au fond des entrailles. Molimo na mutu eza mwinda oyo nzambe atia na bomoi na ye. Alléluia. Amen. Nzokande molimo na yo ezaka mwinda ya nzambe oyo ekotaka tibisika oyo bomoto na biso ekokota ti. Amen. Amen. Esprit ya mutu ekomaka place nzoto ekokoma te. Lelo toza le 15 mai 2022, thème ezali la récupération. Tozolobela sur la récupération. Natangu tozolobela sur la récupération, ezali sakoli pona mutu moko oyo abungisa eloko songolo na bomoi na ye. Wana mama likambu mesute meza la drachme perdue et retrouvée. Drachme zambongo oyo mutu abungisi mais a retrouvé yango. Totanga kiango na Luc chapitre 15 verset 8 à 9. Bibelobi mama oyo azana drachme na ye zoni. Soka bungisi moko esengeli apelisa mwinda akombola ndaku pe akoyeba ko retrouver mbongo na ye oyo abungisaki. Amen. Amen. Naza wana te pona lelo parce que tolobelaki yango. Kasi lelo nazo continuer message ya lampe. La lampe. Soko bungisi mbongo. Soko bungisi eloko ya mutuya. Drache maison symboliser quelque chose ya mutuya. Oyo libota songolo bungisa. Oyo mama songolo abungisa. Oyo papa songolo abungisa. Okoko sana sembla ya koseka. Mais soko tali vi na yo, on se compare na ba génération na yo, on se compare na batu mususu. Alléluia. Na sia mutema na yo tangisaka ma ya misu. Yango na ndeza drachme. Pe message oyo eza prophétie mpona mutu moko. C'est-à-dire que Nzambe akosala yo o récupérer oya yo ya mutuya yo obungisa loba na nga amen. Kasi mpona ko récupérer oya mutuya esenge na yo opelisa mwinda. Mwinda eza nini? La lampe c'est la parole de Dieu. Ta parole est une lampe à mes pieds. Amen. Po o récupérer oyo bungisa na vie na yo pelisa mwinda ya liloba na Nzambe. Tanga ka liloba na Nzambe tongo midi pokwa.
tanga kami le bananzambe chaque jour. Oko découvrir ba secret oyo e bomba na kati ya le bananzambe nde oko luka nzambe ko landisa mama le banaye wenzali mwinda pe suka yo ko récupérer oyo bongisa lo ba amen. Amen. Mwinda ezali sous Jean-Baptiste. Dans Jean chapitre 5 verset 35. Jean chapitre 5 verset 35. Bible lobi Jean aza mwinda oyo ezopela pe ezopela pona ngonga moko pendant une heure. Jean chapitre 3 verset 35. Jean azalaki mwinda oyo bandai kopela pe mwinda ngo epelaki pendant une heure. Alléluia. Kasi Yesu Masiya azo témoigner pour la Jean. Alors puis bomoni Jean wana bozomona ye moto mais na esprit aza mwinda pe mwinda na ye mission yango ezalaki po epela pendant une heure afin que est connecté bino na véritable lumière o eza Yesu Masiya loba na ngabe. Ndeko tika na yebisa yo ozana bosenga ya délivrance. Nzambe nde mutu apesaka délivrance. Ezana mutu moko te na sia moyi oyo apesaka délivrance. Ezana musala nzambe moko te oyo apesaka délivrance. Nous serviteurs de Dieu toza ba instrument oyo nzambe a utilisaka na nzela na biso yo oyeba volonté nzambe oluka nzambe afin que nzambe oyo aza source ya délivrance ayeba kokangola yo loba na nga amen. C'est-à-dire que nzambe pona kodélivre moto autilisaka pe moto oyo babengi mwinda. Jean-Baptiste avait lilingi ya basala nzambe oyo baza mwinda loba na nga amen. Kasi na lingina te ya yo boye. Puisque tu as besoin de la délivrance. Tozomona batu koluka délivrance na balolenge ebele. Même en dehors de la parole de Dieu. Parce qu'à la souffrance, à la solution. Bakoko sala n'importe quoi, aza prêt pour le condiment, pourvu qu'il a la délivrer. Nous kande mano bananzambe, et ça n'a pas limite n'yango par rapport à ma cambo délivrance. Moutape sa délivrance, et ça y est moko Yesu Masiya. Le cheval est utilisé au jour de la bataille, mais la délivrance vient de l'Éternel. Moussa n'enzamba sa cheval, mais délivrance n'enzambe moutape sa kayango. Natango zo luka délivrance, et sengel o identifié délivrance. Nzamba sala kango na nzela ya Jean. Oh Jean eza symbole ya basala nzambe o baza lampe le bananga amen. Mais senge na yo on va ko identifier Jean azanani. Amen. Le amen. Nazo pesa yo caractéristique ya Jean. Amen. Natango so luka délivrance. Et sengeli oyeba Jean azanani pelo lenge nini ya ko identifier ye. Loba amen. Jean aza mwinda parce que natango ayaki na message moko. Message ya Jean ezalaki nini? Voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Loba nanga amen. Po oyeba ke Jean musala nzambe yende oyo aza canal ponga na soit délivrance. Premièrement aza musala nzambe oyo aza wana te pona ye moko maza wana pona komema batu na Yesu Masiya, c'est-à-dire se présenter voici l'agneau de Dieu. Le bon amen. Jésus-Christ est l'agneau de Dieu. Po oyeba ke o musala nzambe aza lampe pour la délivrance na ngai eloko liboso na opesa yo elembo église esengeli tofongola misu loba na ngai amen. Soki misu na yo eza akokanga moza aveugle bakomanipule yo parce que ba délivrance ekoma salama ya ndenge na ndenge. Mais soki oidentifie musala nzambe o babengi Jean aza mwinda pour la délivrance na yo ndeko okozwa délivrance yango ya solo. Amen papa. Amen. Amen. Mais le diable aussi a utilisé Peba Janaye. Amen. Alate longi ya meme, mais aza memete.
Le amen. Amen. Véritable Jean, alobaka, voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Amen. Amemaka bitema bato pa Yesu Masia. Azawana te pona d'intérêt na ye. Ye azo reconnaître que ye a un simple instrument. C'est par la grâce nde akokoteya. C'est par la grâce nde akoko salela Nzambe. Meza yete le ba amen. Eza ngolu na Nzambe. Le ba menga amen. Amen, papa. Jean azamwinda Amen. pour la délivrance. Ce qu'on dit entre Jean-Baptiste na Malachi ou entre Matthieu na Malachi et les cas qui 4 siècles. C'est-à-dire quoi? Malachi azraki dernier prophète. Nzamba sinikaki à cause d'incrédulité à Batou. Nzamba banda sou kotinda basali na yete. Nzamba banda kotinda sou basakolité. Nzamba banda kotinda sou ba servante, ba serviteur na yete. Amen. Alléluia. Amen, papa. Paix. Ezaki période ya molili. Babengi yango période ya molili. Parce que quand la parole de Dieu n'est pas là, quand les hommes de Dieu ne sont pas là, bato bazana kati ya molili. Amen. Alléluia. Amen. Et pendant 4 siècles. Amen. Yango na tango ngonga Nzambe kokaki. Nzambe atindaki Jean. Abi malgré mokili etondi na molili, mais sengeli natinda Jean. Jean azalaki lumière. Jean azalaki mwinda. Loba nanga amen. Nde na tango ayaki. Jean ayaki komi lobela te, mais ayaki ko présenter l'agneau de Dieu. Amen, papa. Église, celui qui sauve c'est Jésus. Amen. Yesu Masi aza porte. Amen. Yesu Masi aza fongola. Amen. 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 Na tango so sambela yeba musala Nzambe na babilembo. Amen. À présenter à Jésus-Christ l'agneau de Dieu. Amen. Parce que Jésus-Christ est le chef de l'église. Amen. Alléluia. Amen. Jésus-Christ est la tête de l'église. Amen. Bisogno sonde tout ça membre du corps. Amen. C'est-à-dire que former corps, mais mutu chef de l'église eza Yesu Masia. Amen. Mutu moko tako ko betela église itolo sauf Jésus-Christ parce que yenda kenda na Golgotha yenda kufela yoloba nanga amen. Voilà pourquoi na mutema na ye mobimga lingaka Yesu Masia landaka na ye lamukaka na ye tambolaka na ye moninga malamu moninga ya tongo pe ya pokwa moninga o alalaka te po yo lala. Alléluia. Moninga o akenda na ekulusu asopa makila na ye po yo bika mutu moko takoka kosala ngo na esika na yo. Amen, papa. Loba nanga amen. Amen.